au coton. Nathalie Oléro, bonsoir bébé. Bonjour, bien, Kalako ma chérie. Donc, bandeko bokota parce que tu as la tendance bino. Tu as une vidéo, na biso et tu as 30 minutes, ba 40 minutes. Surtout que tu es belle, mais tu as l'effort que tu as fait. Et Dieu merci pour le quoi Facebook et quand on a un biso ba musique to ka sur la musique te pour comment stopper vidéo ba ni mais to ko ou me la te to ou me te to e ka inikima ko tia ba audio to tia ba audio to tia ba audio so bo yo kanga bien Nathalie comme la nga so bo yo kanga bien so son isa malamu o ibsinga. Donc, tu as un biso bien à son, tu as un biso. Ata, tu as un kie. Tu as un kota sima, tu as un sima. Naza a te pona ba view, naza a te pona za na 1000 personnes, naza a pona o laksa mukili. Moi, si wana ndoki wana, ba bizenga zwa bango wapi. Po a traumatiser biso trop. A traumatiser biso trop. Ok, merci. A traumatiser biso trop, Nathalie Oléro. Moi, ça a traumatisé Internet trop, a traumatisé le monde entier trop, soit disant que maman ba ki zengi. Oui, et ça normal, mouta bota ki zengi. Mais ya ye, ba ki zengi a zwa bango wapi. Ne raison nga nazaleli awa ya mwana. Ba ki zengi o ya ye. Oya liye la nga mbongo, oya liye la kabatunsu mbongo, baki zengi oya ye. Ya ye nde siko yonde tozo lobele la. Ya bota bizengi. Ba bizengi na eto olu kato lobe. Mais avant la, rapidement, en attendant toze la batu bakota, na yo laksabino, ba nini, ba mafuta osale la. Loko angana na te kasu mafuta, na ngasu ko melange le batu mafuta te. Na na tante o melange mafuta. Donc, na comment ça la ma foute peut-être quand y a bato awa y a local quoi na kende sou international te. Na raisonna ki au lieu na stopper côté que la bino ma foute a pour aninité na la ki sabino na utako lobango année passée mais na continuer ki souté pour na zaki na zemi santé beta inga muke bani mais le quoi na récupéré boye na na temps y a aussi ba bilo quoi na la ki sabino na nou crème pour na ba kento. Tozo kele na bodio, meto lo belana ope business. Po biso to teka, nga na teka ka. Bino mo bo ebi na monde internet. So mo na monde rando o, na ko sabino te bandiko langa, mbongo. Nga yi, na dekuva mbongo, na monde rando. Nga. Na dekuva mbongo. Don lo kwa to dekuva mbongo, to ko oti kangwe le kalande mwana te, to salape musala, et belé baza ana ba internet ba te kaka ba o bénéficier ngai moko d'abord naza preuve. Bonsoir Congo Bololo. Nga moko naza preuve na teka na monde oyo na ninga sakala te na teka na monde na teka na page ya otete la ke mafumbe na teka na bandara na okuna na teka ba robe moko ya bendie bonaza kana ngo bona présenta kango bato ba somba ngo na posta mo na ba Canada na ba Belgique na ba France na posta kango ebele ale na un coup kao o ya kala ya mama na bota bizengi kuna nde na sala mbongo ebele kuna pe na sala plus de 10000 dollars na lakisa ke na mayele cerveau e vanda na teka na ko sabino te tina banda ko leka na kuna bobande ko mona na teka ka penza. Le quoi na tekaka na yebisa ki mama na ya baki zengi na bota ba gege na yebisi na bi na kobanda
na obanda ko ko nini ko le kaka er nyo sotou na banda ko tala ka ba message po ye abanda ko benganga ozo tala ba message te kuna mbongo eza o tala ba message na tellement que ezaki telephone ezaki saturé bambongo ye ya na ba Western Union na PayPal na MoneyGram donc nazaki embrayé ya page na kokai ko tala te na banda ko zwa mbongo na bande ko zwa mbongo Josie Queen ma chérie de moi meilleure page du moment sakana nango penza nazawana na yo bébé sakana nango internet ez église te a moi na muninga zate olingi kimia kufa kota na cercueil kende cimetière kuneza place kimieza eroso ke kuno kuta kimia ba mwinde zate nzembo zate bar eza musika banda kumisika calme so lingi kimi akende cimetière kufa kende cimetière meilleure page de moment Josie Queen de moi donc na sala mbongo na kosa bino te hein na sala mbongo et puis na ebi koma ko manipuler internet pour ngana sala mbongo na ebi nazanga nga ba business nanga msu nga vivana nga munda business nanga ba business nanga awa ya ona kipa kipa nanga vome internet ite nanga ba business nanga na futa ba partir nanga sans problème don nazanga nga pressé te mais na lobeka ke na ya ola sabino boebi ke na mama wale na ucho bota na ucho bota mais na bandi mafuta nanga ya 1 mois na bando pa ko le sou mafuta te don na okoka mafuta nanga te soka na oki solo na okoka te na tika na pakola mafuta te pendant 7 mois na pakola mafuta te ekaze me kokisi 3 mois mbala moko zolo nange baby na oko kai suba solote na oko kelote na tika e mafuta na bandi mafuta ka ya 1 mois bota na olongola na osana longola bakento na osaka ke poso ezonga bani me na ola sabino biloko bino mo boko ko somba oyo boko ka osomba libanda te nga moko na oteka ngo eza o wapi na ola sabino o boko ko somba na o boko somba te na o boko ko zwe pana nga et puis nga moko na za apo na ko laki sabino koma ko sa mélange o comprendre na o garde bino mbongo la bouche autorisée ma Gisèle boni ma Gisèle soyez bo bo beti tika makambwana bo beti tika ma Gisèle na boy na boy na boy penza eba finga nga na bana nga bo pexate na boy touro penza rando na bana Ryan foya rando Ryan yaka rando mwana echi binji yaka rando bon avant to kende kuna to otia ba audio mais avant to otia ba audio to kende rapide ata moi 7 à 10 minutes na laksaka bande kuna nga meto yo sala ka video uniquement na laksabino biloni bo somba nde epi nde ni bo sala ba mélange na bino na laksabino biloka ba kento bomoni oyo bok ma Gisèle era ngo ma Gisèle ko na boti na biki nazar na kata monda makamususu oyo lalaki nazo concentrer moi mke mais so lingi ba biloko oyo luka ngo kuna ma Gisèle luka kuna ma Gisèle tika na kimia luka ngo kuna ma Gisèle luka ngo kuna tika na kimia bon yango oyo mi bale eza so carotte eza carotte eza serum ya carotte yango o nga na opakola na maboko eza inikima pona maboko pona bakento yango ole la ta aole la te ma Gisèle lo zwa nga te aole la te bota la na olongo la bakento na nga yango oyo bomoni hein donc mi bale oyo osangisi yango place moko osangisi yango place moko o fini vitamine E fini vitamine E vitamine oyo esukola poso makasi vitamine oyo esukola vraiment poso omoni te poso ba bébé et puis faut la vitamine E oyo ya ba capsule oyo bo lukango bo somba ngo vitamine E yango ozu ata 10 awa otie awa osangisi o mibale oluki boka la bien otie pona bakento na olo ba bato baza maboko mwindu pona bakento o eza huile o eza tube osangisi bozu ata 10 capsule otie awa tala maboko no ndenge kotela e kolongolo ba noir e longoli opi nga na osalela ngo na utena ngo kishasa na utena ngo kishasa yango na osalela na otena ngo kishasa o eza 3e nango na saleli ka moko na osala ka na moko
non ici il pète pour so sangi si biloko boy comme ebélé yango otie boy sikoyo oyo eza clinique o clinique ya huile o eza serum ya clinique clinique oyo eza kitoko pour na mélange muto alinga sala mélange o tela. Ok, Tyrus, bisous bébé. Bonio. Hein, Joe Queen. Bon motivé page parce que bon, bike, ba de carabiso, ba sala biso ba aventure. Surtout soit toyo lo ba vérité. Ba tu ba sala biso ma bé. Donc, toza awa. Bota, ba kier e belé, bon motivé page. Oza clinique. Clinique claire. Clinique claire, eza bien, so lingo sala mélange. Eza bilon yo surtout na ola sabino eza sa hydroquinone nga sa hydroquinone te o eza sa hydroquinone osombi huile nango osombi serum nango osombi tibe nango osombi mafuta nango eroza na biloko nango nyoso oyo ko zwa sikoyo ba huile oyo moni ba huile oyo ba huile oyo o eza non o eza pona ko lembisa poso poso ne koma le kwa poso ba bebe oyo oyo eza oyeza pona ko telisa oyeza pona otelisa oyeza pona olembisa poso oyeza pona otelisa likolo ya ba o mi balet toza ba poudre donc faut tia des poudre mon na za ngona olaxabino jour na yo sa la video ya mafuta ba poudre ezali ozwi ba poudre ona mi balet otiena ba oyo mi balet oyo boye eze bele ba tsaka ka bouchon moko ozwi bouchon oyo otiena bouteille moko ya mafuta neti boye neti boye o tie na bouteille yo mobimba. To lobe la pe oyo. Men moulanga boye. O tie de bouchon oyo. De bouchon oyo. Na poudre. Tie na poudre. O ningisi. O banjo pakola. O luki mafuta na o. O luki huile ya bien. O tie na kati. Na oyo laksebino ba huile. Na oyo laksebino biloko ebele. Pour le moment. To sale la na o boye. Awa. To za na snail. Snail oyo. Snail oyo. Eza white snail. Snail white. Snow White eza crème de eza boye. Ezo ya crème na huile ba mona kati. A eza de bokal. Eza pona ko telisa ko sa mélange. Eza sa hydroquinone. Eza mafuta ba sali na mbembe. Yango ba benga ngo snail. Mbembe na anglais ba benga ngo snail. Mbembe. Mbembe wa tambola tika ba soyi. Na anglais ba benga ke snail. Donc snail white. Donc mafuta ba sali yango base ya mbembe. Eza na hydroquinone te. Uniquement kaka pona kote lisa. Ote la. Otie ba o nakati. Non la kse bino ma fouta yon sel la ba mélange. Boluki ma fouta na bino. Bozui ba tube awa. Bozui ba crème. Bozui ba huile. Bozui ba poudre. Bo mélange bilo na bino bino moko. O koko somba ma fouta o partout. Mais ça c'est kak eza original. Nengene bisa bino likangwa pima dou. Pima dou yango. Pima dou peza ka bien. Mais à la longue ebe tsa a tempo. Pimadou. So ou bandi amo pour la première fois et ça l'osa bien. Mais après, ou zwa tempo. Mais pimadou, eza kanango bien pour na ton moko boye. Après, fotika. Mais bato basse la pimadou. Bosse la pimadou te. Pimadou, no baki na oye bisa bana nanga, batou nanga, bato basombe nanga, biloko ba client nanga. Bosse la pimadou te, eza na hydroquinone. Pimadou ya serum, ya huile, ya tube. Eza ma be. Savon nango kande za bien. Ou eza savon. Ponga na teka biloko nyo soto, eza savon. Nana huile nango te nana serum nango te nanga pe oteka nango te po eza na hydroquinone so saleli yango ko lingo makasi après baby so c'est bon toleki biloko mike mike na ko laksa bino en attendant oyo mafuta mafuta msu yango oyo glutation glutation oyo okoko saleli yango nso to mobimba na mélange oyo eteliso makasi bango mbale oyo o glutation o pe glutation etelisaka. Et côté liso makasi, mais avec mélange. O tie poudre, o tie biloko non na kati, o yonga na oye biso. O tie biloko non na kati, o teli na yo. Moins cher, o zana on a besoin te o, moutou moko fa, te ke lo mafuta 400 euros, 300 euros, non. Moins de tout ça la, o sobi biloko non. Er na oye na ba video, ya ba mafuta to o solo la. Mais mingi mingi denga na solo na bino likamba ba kento, yango na laksi bino mafuta kento, so right. Carotte, so right. Bon sale la mopona ba kento bato basa pour mama boko ete la te biloko yango yo botie na kati opakoli eza yango ebele na kishasa eza moi prime eza eloko a bien yango eza cher
Ils appellent ça cher pété à malonga na ba franc, mais au cause d'ango peso na ba poto kuneza ozui. Mais ngai na za lango ya oté katé, nga na olingo té ka souté, na ola ça bino bino bosoma, mais nga na oté ka bino ka poudre na ba huile ya otana kati oté là ici. Mais au sombi biloro non. To ya le lango sima. To le kasiko to kei bandeko mokile baby. Mokile baby, bo tia ba kier bo partager mokile za ko beba. Mokile za o beba na ndeni. Mutu nyoso to ayana mokile oyo. Ayapo na osale la nzambe te. Batu mususu ba o vivre na mokile oyo, nzamba ebi bango te. Batu mususu nzamba timba atinda batu mususu satan tinda bango na mokile oyo kapo na ko servir ye. Aye asali ba mission na ye a détruire batu, a boti ba gege na ye ba kizengi na ye ba pululu na ye. Ba mataka na ye wana zana bango na ndako a boti boti bango apa kufi na ye. Moi mwa siwana na obanda nanu na mobali na ye o abimi lelo na tongo ya deste matalatala ya papa lupango. Mutu mnene ki zengi bisumba. Yo, mode bisumba. Mode, mutabanda ko sambu isa mamingye ni internet eza. Yo, avangana yako, nga na osambu isete. Nga pe na osane randote. Nga pe na osinga ete. Nga na oyaka ko laki sabatu. Pukwa abota ba ki zengi. Eko eden de ko moko boye quelque part. Eko eden mwa si moko quelque part. Nga na zo yaka ko unifiye. Ko pe sabatu conseil. Que ce qui a sali l'issoumou, ou est la conséquence. Ce qui a sali bolamou, ou est la conséquence. L'issoumou n'yon se zan li fouta nango. Bolamou n'yon se zan li fouta nango. Ozo yoka yon mode bisumba. Oyoka, deste ma talatala, ma bele, ma soko minene, pede. Pede, ozo koufa, zana peso dati no ya okoufa. Okoufa, janvier le 5, 2025. Ba tiao ba produit chimie na nzoto ba lesa o nye na kata pondu omona ate ozo lia biloko ozo lembula sani ba zo filme ozo ka biloko elengi ozo ba elengi aneza ya butu mode bisumba ba si ba baby si yo deja ok yo kolba ke yo male ka na problem mwa si na yo o ya li bomano ozo ina ndaku wana lala na mobala mamale ki na ye aebi fami ya tatana ete aebi bangoka kalamingi te awa nenga kosa ko Ako sa konde mwana, na kumi sinzambe. Mode bisumba deste matalatala, aye konzima. Mobali ya Marceline, aye konzima ke mwasi na ye, alala na mobali ya mamale kine, anzimi bande kona nga. Mobali ya anzimi ye moko alobi wi, alala na ye, na kumi si pe anzambe nde bonzimi. Bozabi lo kote, bo mwende na lali sibino, bo komi malili malili, na o komponde ten, nini bo komi malili malili, biso tu zabata show. Show. Nga za muta show. Ndi boko malili malili bo. Boko mi pio. Boko lapa. Boko lapa. Mwa si na yo. Ayeba fami ya tatana. Ete mama na yo akufa na sida. Akufa na zero kilo. Avant akufa. Atika kai na maboko wa mama leki na ye. Ya leki na ye. Boko elanga mwana. Atika kai na maboko wa leki na ye. Soka ayeba kaba tatana ye. Alingaka kendoko tika ye. Paba tatana ye. Aye baba tata na ete, yebisanga. Yo mode bisumba, oye na li bandi swen ki zengi. Ba otala oka abwe, mobali o fungula mbanga wana boy, bolole. Aye bi o lobate, mbuwa musenzi, koshon. Yebisanga, na mariage na yo ba parana o ba yakate pwani. Soa dizabino bo bala naki. Ba yate, na ngambu na ependenge moko. Yangwa kenda ako sala mariage na lopangu ya kamaraja ya mama na ye. Ne place fête ya nezalaki. Fête na bino ya bana bitenzi wana ndire bo sakana na bana bitenzi wana fête soit disa bat ba vandara na pot wana fête le pangu salité décoration malongate ba kiti salité atako finika ba dra atako latsa ba kiti na bilamba e bi maloko na sale lo côté après bo ya na caméra bo yo kumi sila bil so ke bino bo bonga na vie couple ya abomination na ngre ba bengi ango abomination bozo vivre na couple ya abomination couple za na malédiction mobali ya baby sa bana na na kisi pona $150 moda a baby sa Kevin a baby sa soki Kevin na soki Kevin wana baby sa pona $150 Kevin ki zengi mami nge na a baby sa bana na chi babe ngoni suni a baby sa bana na ye. Na ko lala na mobala mama leki na ye. Bandoki. Après, oyo loba ke yo, maleki ozana problem. Problem ni maleki ozana. Azana problem ata mokote. Azana problem ni.
Moi si na yonde mutasalie mabe alali na mobali na ye. Bino de bwana problème, yango na bozo fonctionner bien te na vie. Mode, mutabanda koya koye bisabiso ke mamingie ni bisumba sumba na basani. Eza yote mode. Yo mode, oza ekipa mukie mode, na minito na natana ote. Yo oza bebe pananga, oza newborn. You just born. You know what I mean? You just born. You a little fucking motherfucker. You just a little shit, little piece of crap. You hear me? You just a piece of a shit. That's how you are. You just a little fucking crap. And I got no fucking time for you. Po yonde mutu, o ya awa ko lobake, mwa sina sumbaka na basani. Yonde mutu ya ko lobake, mwa sina owa na bela liboma ba déclarer bipolaire, mentalement malade. Yo muto kenda ke pa makonda, oke o vande pa makondo lobi, mami na ko sili sa yo. Na o sili soze lo kote. Yo muto banda kango. Na ko ya ko sili sa yo ze lo kote. Ngai leta ba kontrola mbongo na ngate, me yo leta lande la mbongo na yo, po yo ba deklara o liboma. Yo kaka mutu o ya ko ebi sabiso, mami bisumba, kaleso sura masuba melara bangi, kaka yo. Kaka yo oya ko ebisa biso ke ba bizengi na yo o adopta ba pululu wana ba kizengi ya mamingeni abota bango na kata chibinji ba sumbaka ba subaka na se ba flashaka maite o lembi yo muto ya ki ko bebi sa reputation mwa sina o avant muta banda makambo wana za yo. Alors shut the fuck up, you hear me? Shut the hell up. Tokyo na ba audio to ou melate. Mami, na o zelo eh. Na o zelo. Na o zelo. O yindi sikune, na omo na ba pele ekota ko bandeko. Mami a leli miswe vimbi. Na omo na ka ba pele ekote la nga a, na bi na o yamba mutute. Tro se tro. Na o yamba te, na minito na bimaka mwa mabe. Na nzimi na bimana mwa mabe. Na minito. Mami, nga la tika la o loba jamais nga na o toza fami. Mami o panika nga yi. O tika la o mona jeune fille kwa nga te na vi na yo. Aso, mami na an niveau. Amida na yo. Mami na an niveau. Nazaka niveau. Nde o mona nga awa. Muta kosote. Nazaka niveau. Mami nga la tika yela nga video. O po nga na o yelo ba preve. Oh yo opanika nga obanzo ebisa batuke nga na ndekono kutu avana no obimisa ngo na internet ezaki no na privé otete la témoin yo moko ye o tete la o leki nga famille leki nga penza erko yo ko beba na otete la o komosa ele ba video o lobai ni otete la bino bo benga e métis kayen menga ina ko benge bobeti poza leki nga ndaku mami nga na tika la o yebisa mokilite ke yo za ndekona nga na loba toza ba parenté par alliance. Comment melaka bangi oza bolole otangate illettré aibo komate stupid oza really stupid oza pesa stupid piece of a paperwork piece of a paper toilet piece of a shit oza le côté nga natika la yena nga video ezo la kisake ngai nga yena nga video ezo la kisake ngai na ebisa ki yo ke yo nanga to abandeko ye nanga video wana yo muto pesa otete la défi o ebiso lo biaza leki nanga nda ku ngana obenge bobesi me bino de bobenga e metis kaen leki nanga ko yate yo muto banda biloko wana ti yo munanga na lobake yo za ndeko nanga yi ngana koza na ndeko ya liboma lokola yo ngana koza na ndeko amela bangi lokola yo. Ngana koza na ndeko asala abomination na famille na lokola yo. Ngana koza na ndeko abota bizengi lokola yo. Nga. Na koza na ndeko langa leka na internet na famille na nga na le sel na leka na internet na sala bêtise. Na le sel famille na nga ba abongote. Mami, na tika la olobangote na lobango ke ngana yo toza ba parenté par alliance. E pi nga la ye na nga poto ya bomwana. Na ebi makambu e bele bele te. Na yebi penza makambwe beyebelete. O na yebi kake, papa le kinanga, o ya banda ako zwabiso na ndaku, ake nautika biso na bekol na bafeti, ndeye wana bala mama le kinayo, point bar.
Natikala lobate ke yonanga fami, natikala lobate ke yonanga yana leki to uta mama moko papa moko. Yo moko tozona leki na oya mwasi o wuti nena muchopo moko linga kaete. Yo moko linganga. Leki o alanzio na simo linga kete. Mami yo ko linganga. O tout autour na ola kisanga muto yo so linga. Batu nyo so tu bana témoignage na oya mabe. Mami azabwe, mami asalangabo, mutu nyo soto apesa temoenja mami nge nyamabe. Mami ndoki, mami ndoki, mami ayiba nga, mami alala na mbani nga, mami ayiba mbani nga, mami akena langabwe, mami asalangabwe. Batu nyo soto mutu mokote na yoki. Ana temoenja jino abien. Nanga o nazana 8000 kilometre yo na Olanzi nga na Etazini. Me oluke ni nga kaba problem. Oke opakola makala ne longi polo bake oziki kaka pamba boe. Nazana ba odio na ti lelo. Na otu na ona bi ya mami. So na bengi o yambate. Ya mami ni nyango na sali o nini. Nazana ba odio na ti lelo li bolo mama na yo. Yo ka seke internet yo zaya li funya tata na ona li bolo mama na yo. Hmm? Kunza na o yo ke ango. Munchinji na o penza. Munchinji na o plaso zali. Salite so la masuba. Mboa. Pauvre femme que tu es, salité. Yo yo finga merveille. Tala niveau na, oza niveau ten. Le ki na omoko a moi si. Abotami. Abotami ne karamoulaï na yo. Merveille abotami ne karamoulaï na yo. Ako kaya koza mwana na yo. Mama na wa kufi. Oko kaya koza mwana wana. Loko la mwana na yo. O nyokoli mwana na boe. Ti okyo ko panza mwana na ya mwase longi. Merveille. Tinde langa photo wana, tinde langa photo kata mwane longi, zwaka mbunzu, tinde langa mbunzu, tola kisa mokinde mami ya panza mwana ane longi. Mami ya lingaka tieba na bien pembe na ye. Tala, bo kota na kata feeling nanga, bo sentire lo ni nga na o lingana loba. Mami bana ya normal da koyoko za pembe na ye, taza jalouse, azana kindo kikati na ye. Azwa penza mwana ya batu mwe de 2 heures du temps. Le ki na ya mwasi merve ya ka otike libana. Abimia, aya ozonga bwe mwana panza na ilongi. Mwana ya mwasi, o baby si mwana ya muninge longi. Po kaka mwana ana kola na cicatrice ne longi. Ubi olinga ki o detuye servo ya bebe wana. Po akoma loko la baki zengi na yobo koma egal. Olinga ipe merve mwana na wana o panza ye servo. Akoma ki zengi komsa boko kana yona ebo zana baki zengi. Po sepe la. Sale fin nyama, t'as les longs, et long le quoi papier, et long le quoi papier ciment, et longi ma bé, ma mingé, mouté, ma na on est longi, na on dengue moko, et longi ma bé, mouté, ma bé, kota la kan boko na yo, et zo dégage mouté, ma na yo, mami, au moins ma boko à moi si tala. Mais mami, yaka na ma boko no boy, ma boko. Mi si sa ezo pes ezo dégager kindoki mi sape maboko no dégager kindoki et la sa goûter mi sape no ya maboko ezo la sa kindoki mi sape no ya maboko ezo la sa kimutema mabe to ka ba audio to ou melate mami oko swana na ba audio ngaite mami ngana ucho bota ngana ucho bota na ucho bota bebe nangaza mukie aza penza mukie. C'est normal na gagner ba poids. Nga za la munene te mami o monanga avant. O binde na zalaka. Et puis mo ba nanga lingi nga nde na zali. A sepe nanga boy. Abi nanga kutu ko konda te na lingi onde boy. OK nga na zalanga mtamuki. Mami o monanga nde na zalaka. Na mama ya mabota na bota ka bana ya baki zengi te na bota ka bana ya normal. Moi so a bota ka akoyi ko dégager nzoto ya bana ba 10 ans te non. Fo la ki sa ki bo mama ki bo moi si na ona nzoto. O comprendre et puis nande na uto bota ya tamu kiebo na kut na kokisa ta 5 mois te 4 mois pété 3 mois pété metande na za et bon so siko na pousi mikolo oyebi nene na okoma oyebi deja nande na za la ka deja oyebi po oyebi nga vana bota mwana oyebi nga bongo na kokai na otin yo ya ko la biso libumu mamingi ni libumu efana libumu na yeso bomonyango bo pakati mbangu. Mami yao lakse biso li bumwane koya koya ne salaba poso lo kwa nzoto ba koko. Yao lakse biso li bumwe beba. Li bumu ma be salite. Li bumu solo. Li bumwe bimisa misisa ba poso koya koya koya. Yao lakse biso li bumu na ondenge katana bimisa ba nini o ba poso lo kwa nzoto ba koko. Yao lakse biso. Oboti ba na no ba si ba koli. Yo kukui ko se kompare na ngate na ajwa mkolo mami nge noza 52 ans. Wana 52 ans koko kananga te.
Yoza bana no baza mikolo bana nanga. Bana no ba mikolo bana nanga. Ogo koka nanga ten. Ba message ozo zwa kuna. Omo nengo zo oza ko efase ba verita famino. Omo na ba verite bo obo ezo bimakuna. Ba verite ezo bimakuna. Ozo kima ozo longola. O longoli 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 ozo longola ka biloko. Yo ke loko. So oza mwa sa tembe. Tika ba message ane zala wana. Mo kilba ya otangango. Omo na kindo kina ondenge zalaka. Toke na ba odioto ou melate. Toto tia ba odioto bimi. Na olobay sou te, na sina olobay de jangana yo, na olobay sou e beletin. Po anina mi nyoko la. Yoko sou na naba audio na o. Toke na ba audio, kande na lobaka, bo kanga ba tele, ba nini o, ba recho, ba nzung, bo zik se bilo kote, ma mingen fo ki ndo ki na e bima na poasa. Fo ki ndo ki ma mingen e bima, comme ça, to vanda calme, aïe li sou souté, maman ba pouloulou, maman ba kizengi, aïe souté. To leka. Et puis, boye be si kani ba kizengi ne ba outi. To leka. Brrr. Mami nge ni ndo ki, o leli eh. Et sa linga bien, ndo leli, ba pe le kote sa na oki gou. Lele sou bien, keno lela dabouni, dabouni. Keno lela sou bien, shilo dabouni, keno lela sou bien. Maman non ni ama koufa mille fois, place mi kou ane mindele ba boa kamone bale, kuna ba liye 100 fois. A tindika mama na mama kweya. Mama lakele mabe. Mami nge na tindika mama na mama kweya na mabela lakele mabe. Ya mba sundola kaya na kishasa. Ba lalie po ba sombele ye biye ya avion. Pi ba sale la ye demarche ya ba faux papier. Na ba na njili po aya France. Mama no nyama. Teo kaba audio. Mami, ya oyo kaba audio. Musenzi nyama. Bo kanga biloko nyonso tu makelele te. Na otia bluetooth te. Po to oyoka bien. Na otia bluetooth te paske to oyoka bien. So bo oyoka bien te bo yebisinga. Toke na bo odio. Kindo kia mwasi wana uzwa mabena ya ya ka ugulati saka batu. Ya batami. Mami, nga penza na yo bimisa verite na yo. Uza ndoki, ulala na mbala mamaleki na yo. Chibao koti sele chibao bomeli libala oboti ba kizengi ba chibinjano za bango mami boma ba kizengi mami boma ba kizengi wana tuta bango na liboka tindelanga bango ana empoisonné bango ba kufa botia matoi boyoka bozela. Donc, ba problème bitumba tata ko sa wande ka je sha ta ki ko te to moni ata ejente. Donc, ma problème de tout le monde. Tout le monde a ta place pour bien chanter. La famille a ta tana. Tu vois ça, on est casé et chanter qui compte. Et tout le monde a ta échelle. Boyoka. Tinevoka. Tout le monde a ta place pour bien chanter. Mais ça y est, on commence à avoir problème de manie. Aza, n'a bien fait. Surtout, il y a un Facebook, il y a un moment de la question de faire. Et j'aime. Le pendant les côtés, quand on a bandé la merveille, on a dit que c'était j'aime. Donc, il y a un peu de merveille, on a dit que c'était merveille. Boyoki, Ndoki, Ndenga bomé jeune, alimi pambo abo ma merveille. Boyoka, Ndoki, ma mingé, nous avons allié de konaye, bomaye. A boma ye na ebi sakabino za ndoki a liya ye likola lopangu. A linga ki lopangu ete kama merve a ganye procès a boto liye buka lopangu. Nenga zana za isu na buka lopangu te. A ganye procès a boto liye buka lopangu. Buka lopangu e kei. A liya e jeni. Oki ne famine moko ba oloba. Nenga liya e jeni. Siko yo konswa li se jeni sili paske jeni akufi. A komo luka boma merveille. Kotia merveille pandi likola lopangu. Lopangu ango ya yoto ya tata na yo. Yo roko sombe loko na omo kote. Mami pasi la tioti na minu. Osutuke laka biloko abaninga. Bato pasi baza laka bato mite mama be. Bato pasi. Yango lata mute mama be. Kota la oka bozo degaje kindoki. Esprit moko mama be sa kati na yo. Ozo degaje mi limo mama be. Kota la oka aboe. Boze la bo yo kamo. Je
Comme ça, ma pangu ango ozo ango dondo nango. Mais ala sir ero ko kufa baki okundo. Ba kundo na ma pangu abatu. Biloko abatu. Ya yote. Biloko abatu. Me yoko mako liye nango batu bandeko. Mokileza makambo ibele to banga batu. Tozo mwona ka mutu na nzela. Boebi esprit na ete, tadam na ete. Boebi te lo nini muta oka nisa na mutema. Boebi te batu mutu msuswa lala kiwa pia ke olamuke la kote nini. Boebi te. Mutu loko ama minge na lala na batombo na ba cimetière. Ayoko bima na butu. Abimi na butu ake ko loka. Aye na moi ilo kwa muta malonga. Ndoki. Muta mutie mama ben chor. Satana diabulu. Tozo kende. Mamingye ni vanda no yoko. Komo cha mituruji. Vanda no yoka. Vanda no yoka mboa. Vanda no yoka musenzi nyama. Bozela. Tokende na bojo. Musenzi wana liaka batu wana na famine emu kwa boma batu. To osa anu ni na mokili. Mami mi boma. Epi nona sisi te na oya kaka. Nona sisi te. Nona sisi na yote. Po siko na ote eno batu ba audio. Po fona sela ba audio o analiz. Epi fona finger yo. Meto oke nona ba audio. Ba audio e sila. So ba audio e sili. Toke na analiz. Dok toza penza mula iti Desembre. Toza penza mula iti Desembre. Batu ba otia mitu rouge kuna bo bloke bango. Batu ba otia mitu rouge yana bo longola bango. Ake osa la konti mususwa ya. Ako ke na kishasa fayu si mama ana lobi lobi ba manka po. Bo yoka. Siko lobo eza mwana ya na kuta mponi mati. So yon yon flero bewa pangwa mama ni kina so. Mama. Bo yoka siko ndenge. Aya ki poto amonike balalie aluka bo malibala wana abandi ko monte ba photo apibi ya kan internet atinde la kamubala mama na epe ya mama le kinepo libale kufa boyoka siko logo esa mana ya na kutabe bonge mati so yo ndo flero de mama pangwa mama ni kinaso mama aya mama ni kasali boy awo boy betu talo bya ondi mati parce que so esa mutali banda ba ko ko sala mpe na batut na so ki ezali muta fami na yo meme za ya solo meme za lo meme za ya lokuta eza kaza kana sina bata donc na esa nzambe azoro na na pesona za na kinya na sufre po bo bet na sufre tro. Donc, nous avons dit que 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 Bazo sala batour ya kolala papa ngoi boyoka. Boyoka. Iye akufuta masomo na ina ba kamarade naye. Akinana kishasa mema kamarade na masoki jirimu bela ke ko peste ngoi. Bazo sala batour na bangumana na na biro ya ngoi na. Basala batour na kata biro. Boyoka.
un jour tu vas mourir. Je suis là, et vous dites que c'est un nonsense. Je préfère Boyoka siko place yo mukolo likamba olo bandenga bomela ibala monta ba photo bomil bal boyoka moi nyasi ya moi sina yo zoya aboye msema kama moi sina oyo ye biaza kanya kuti na problem na batte azana ba kama kadi siko obet question ngana zo tene za bo ya ye bisi ngwe ke ngana zo sai kilumba ya ubi angai tang na za ko zwa mipali wana swa design nga bebi sa pipita shama ngai sko na za ko bena mami ya kwa sistema. Parce que les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. En Hollande. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Je suis encore vivante. Amen. Parce que hier, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu Boyoki, alukia bomela mamale kine libala po ba kamufle. Ndenge ya lala na mobala mamale kine po ba tsaki epanzi likolo e bimate. Ale asali nini, ambriye citation ya fami. Akomo monte ba foto, atinda kana fami wana. Yango mamale kina lobi, yeso ki libala na e bebaka. Eza ba kisi, oyo ya kendaka ko simba. Pona nini fo ba nyinga leso tu ba vina bangwe beba na kindoki na ye ya bakisi na ye. Na mobali na ye manu liboma. Bakenda ko kota nda kwa nganga ba simba bakisi. Yango manu abela ki liboma. Mami pa bela liboma. Bangwe mbale ba bela maboma. Me mami akoma oyao sala lokola aza normal. Mena ko sabino te bandeko nanga abo landela e bien. Aza normal te. Nga mutu na sola na ye na prive na oye bisabino. Azaka... Azaka loko azana problem moko muna ya zongi normal. Moko muna abanzo ganga ye moko. Azaka normal tena privé. Yango ba muna ye aye na kamera alobi a gangi. Manu a bela liboma, ye pa bela liboma. Ba bela ma boma bango nyonso mi bale na mwasi na mobali. To bande la parti wana boyoka na ba kisi na ye kende ko simba na manu. Parce que hier, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de Azui buzo banaye a bombi. Aya kwa ulati watu kusotone. Ni internet wa mami basi nyo sotu bazalaka bandumba. Bandumba! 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 Nzo kande. Bula ya banda leloti lobi. Alala kana bambua. Alala kana nyoka. Alala kana mabata. Alala kana bakoshon. Alala kana fan... akipa kata alala kana mutu nyo sotu. Kaka ndenga kose la abatu makambua na internet. Nenge pa kosa kana famina ye. Kuna kaka bandumba, ayena internet bandumba, mami ase kamufla. Abata ma, batu kaka bandumba, batu bandumba, batu bandumba, ye moko ntumba munene. Batu bakota akabanda kwa nganga, batu bakota akabanda kwa nganga, nzoka ye moko marabu. Nzoka ye moko nganga, ye moko nganga. Ndenga zaona, mami nge nyaza nganga. Ye moko nganga. Toyo ka iso audio. Po ba audio o toyo se lango analyse. Ba audio leke bele. Mami, fo la la kao li bolo a mama na ona simetia plasa za. Li bolo a mama o ya bota kao na mokili. O atinda o na internet. O ya ko traumatize batu. Na internet na ba ki zengi na o bota. Li bolo na o sola masuba. Makunza na o sola tofina. Li funi sola nye.
Maman ba gege, to lo kovo. Nto ki mi limo ma beta ma boko. Ma boko salite mouta simba ranye. Yo nanda kou nonga kou liate. Na kou liate, ta nenge mode bi sumba komi. Marceline, yaka, Marceline, yaka. Marceline, nga na kou yamba yo. Marceline, yako lobandere mode bi sumba deste matalatala. A yibi yo, a iskoke o kontener. Marceline, yaka. Marceline, yaka na kou yamba yo. Luka nga ka awa. Mukolana ba pesa numéro na ona zwa ki numéro na so na beng yo yamba na ko benga yo na ko yamba yo yako bete ko tika ba yuma baba yuma baba yuma abangi sote babala na bango yete avanga na mobali ona souci azobanga ba ko sambuse na mokili babala na bango yete yoku tonzima Marceline yoku tonzima ko pesa e biz. Mais ye babala ye soit disant babala ka ye na fête anniversaire ba salele na lopango camarade mama na ye. Après son bala na bizte, zo video wana za soki na na YouTube soki wapi. Tala video wana. Ba ebi se pesa mobali biza tie boy. Aboy. Mobali za ya yo Marceline zo mobali na yo wana ebi sumba na bimisa mobali ana na kata cimetière place za. Biki sa molimo ya mode bisumba Marceline toko kunda mode. Tozo kunda mode kalaming te Marceline pardon. Récupéré mon bali na yo. Azan voûté. Ban voûté, ba lesa e nye. Marceline, récupéré mon bali na yo. O embrassa yo, pesa e biz na kamera, se ko linga ki ye. O azane nanda kwana linga ka ete. Yo mouna api jour, penza, soit disait zaki li bala. Po e mouna nanango teke zaki li bala. E mouna nan loko zaki fête anniversaire. Bilo ka pe me bele, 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 sans décoration. Bazo lo bano embrasse mon bali na yo, ozo boya. A boya na mte mamoka pesa e biz te. Marceline yon di ma kwa embrase ba video e bima to mona. Se ke yon doza bolingo ya mode bi sumba dese matalata la papa lupangu ya solo. Zwa mobali na yo. Zwa mobali na yo. Tozonge lo diyo wana boyoka. Tozonga. Apo to oke na mususu. Tozonge sa mwa suka. Mwana nyo sa kopi. Na ya wala sa batu msoto na ye. Na ye sa mzom le merci. Je suis encore vivante. Amen. Yon. Parce que hier, il y a des gens qui ont baptisé, qui ont été baptisés, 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 a gagna nini, et l'autre côté zéro, a baby selika maman le kine li bala boe, kaka tala, non, mami faut o souffrir les antina. Yo penza fo mona pasi, penza mami faut mona pasi, o mona penza bukau, yo faut mona bukau ya souffrance, mami faut nyo kwa ma. Ndenge yo luka ka pasi ya baninga mami, ifwe zonge la yo. Yo fo osa o longoli penzo pangu si obwaki. Yo fo soufrir na vi, omoni soufrance oza nangwana, ya muke. Yo fo nyo kwa ma penza. O nyo kwa mi, o bambi la gom na poto. Yo penza fo batu batale yo boba lakisi musebabi. Omoni mwase na liboma wana, eza mami ngeni. Yo batu fo ba lakisa rape ya misapibwe mami ngeni ye wana zo lekana ya liboma. Yo fo mona pasi. Yo fo nyo kwa ma. Mami ngen gana to sa randote. O sa randote. Hein? Ba vwa ba te zo bima wa. Na sinye penza ma aleke a yi nana engayi. Na sinye nana. A yi nana engayi. Me yo. Verite ba ki zengi na ofwe bima na internet. Nanzimi sacrifice nana. Mama aleke a boya na enga. A boya nga penza. Poro yo za ba vi na ende na obi misa libanda. Me so na obi misango. Po yo mami, batuba ye ba babi zengi ba uta wapi. Tokende. Boyo kasiko yo, ndenge mami azwa ki ba foto azo kangisa, ke mboyo, mobali o mwasi, mama lekine na ba garso misusu o batuba ebite swa diza ba lala na mama lekine, atindeli amon mobala mama lekine. Kaka poli bala ne kufa, epi po ba lobe la buzo ba na ete. Boyo ka. Ça va pas se faire, maman. Mami, je vais faire un photo. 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 Je v
ngoya yo ki wana don ba sa ki ke sha pul na ba ba na ba na ba na si eh moi c'est mon père maman na e katap la maman yango ya katik la baba ndiko asu komba zo beta na senga ifo na kufa ko epo o beta ngai put na ye pelo kata ko bandeko eza somo bomoni bozo kasko pourquoi mami a bota bizengi ba beta ba kombo na mabele ba beta ba kombo oyaza innocent abiki oyaza innocente aboti ba kizengi bozo yo kama kam nazo yebisa bino siko mami nde nazabo na sukole ma ya mungwa avana lala na priyaka nazamu ta masumu lokwa batu nyoso tu mena simba mana nzamba solo oya proteja ngana libota na ngana bana nanga mami yaka na butu yaka na butu yaka na butu o longa te mami okuta ba porte na ngana soto ya blende le fait devorant moto ezo pela na ba porte ndaku na ngana soto na ba fenêtre na ba mur likola plafond moto okoka ngati mengai devoir nanga yako yako lakisa mokili pona nini obota bizengi pona nini ozana baki zengi na ndaku baki zengi wana baye nanu odio esilite bozo yoka makambwa minene zo bima nanu teto sisi boe ba pukwa mami azwaka baki zengi olonga ngate mami kindoke longa ngate wapene loko wa osala ngate oza pene loko te ako latana mokili. Oza kaka papier génique. To pangusi nye to bwaki. Ona yo. Papier génique to loko ti to pangusi nye to bwaki. Oze loko te. Loko a yo luka e rando nanga. Yaka toko sisa. O yo luki nga na rando ke upakula makala ne longolobi. O ziki na mafuta nanga. Ebo ngana tiko. Okie kozwa kisi njora ya mboka oyo nde boyoka na ki bo détruire nga o kopia ye okie ko pesa papa na ya eboso no wana wa kenda wana papa wana yaka wana zaza indika pa vanda na chaise roulant bo sale linga trick bo sale linga ba réunion bo pibie ba audio ka po bo salir nga bo yeba ite ke na ze lema dangereux mbule beta ka pe kata na kama mingeni. Mbule beta kape katanaka. Ozo yoka. O kopia ki sinjora. Yoka isa ki ka yomo konde mto kopia abatu. Mami to ebi o kopie. Yo kopia ibu zoba. Bandeko. Sobo moni ozana mutu. Ala kisi yoka. Mami. O prezentanga mobali na omo debi sumba. Mode bisumba benganga a mil fwa. Na tika la koyamba ta mkomote. Nga na zada ba limit. Na zada ba principe a vi. Mobala muta ko benganga te. Po benganga. Soki mwasi na wazali. Ubiya tinda mwasi na benganga. Yoko benganga te. Eza kabilo mwoma be. Pukwa mobala muninga fwa bengo. Nga linga bilo kwa nate. Yango na linga pete mobali na nga benga jen fimo ko bo sangayi. Na linga te. Er mobali na yo presentanga ye alukanga malgré que tubande ko solola na solana ye ka soki yo sa so yo zate na solanete er bobeba na ki abandi ko lukanga ko benga bengange bele na reponda ete il faut ko za na ba respect nga na presenter au mutu mami ngai na presenter au mutu awa ale bino bo salinga je bo kansenga na yuma nga na yuma te bino bo salate nga na salaka ya salate yo salate nga na kenda musala bada tongo ti butu. Nazaki na control te. Na eba ite relasyon na bino so ekoma iti na nivoni. Nzo kande bo so laka. O eba ju mo na tongo. O benga e na tongo. Akosyo ya lobi o na ucho tika ba na klas. Azaki nanga. Na eba te na tongo na sombele ki ba na miliki. E tika laki na kata voiture na e. Nga na kumi voiture na nga na e. Na tiki miliki langa na kata voiture na e. Siko faka e langa ngo na tongo po ba na nga ba zwa dejene. Ko yaka ka okota na ndaku na ngana ba 9h30 boye nini o messenger na e sonne mais ezo sonne na misu na nga na tala boye maminge ni mta obenga ah pour la première fois na kamu na binde ni maminge ni akoma obenga isa kenga na yeba baso la ka oto baso la te na salie siko boye atuni ya albiye ozawa nga na ebi se kisi njora ya mboko na bi tame libre na yoka atie me libre atuni ozawa
Yepe kisi njo rakosye na linga le tengama. Na wuti kotika bana klasi. Siko onazana nzela. Njo kazaki nanga. Nga na tieboy. Kolobate ko zananga. Pune ngana yoka. Bakuma usolo la kala. Toba kaka. Nazaki na confusion. Na yebate. Na yebate. Nga siko na tieboy. Kolobate ko zananga. Bosolo la nabino me kolobate ko zananga. Mamingye na tiki nga mutu na prezanta kie mutu. Ake ko landa mutu. Oyo nga na prezanta kie batonga kangai. Wana nga na oso la na bango nyoso. Tu bakoma otonga nga. Maminga na oyoke lo mawate. Yom to bande nga mabe. Oye na bespri na oya mabe mami. Mami nga na bota mana ba singa nchoto mo bimba. Na mujinga. Na ba singa nchoto mo bimba. Na rataye ko zalipasa. O longa nga tenazaka mil espri do mo nga awa. Mil espri. Ndoki mutema mabe. Okopia kie. Okopia kie pona osalir nga yi. Okopia ye. Nga pe na kopie yo. Siko to otala nanya osambwa. Nanya osambwa. Po ya yo ezaba verite. Oya nga bino bokosa. Epi bokosa pukwa pona lesa yo na lesa peye. Na kabela o bilamba na kabela peye bilamba. Na kabela mbongo na kabela peye mbongo. Bino bo kabela nge lote. Ya kabela nga ni ata difre kata na piangate. Yo pesa nga ta endolate. Nga mtu na lesa bino. Biloko nange ganga na libumu na bino. Biloko nange ganga. Nga pe na kopie. Tozo tala siko. Nana kopia ki bien. Nana kopia ima be. Oko sambwa maminga na osambu iso. Awa. Terminis. Terminis. Toke na bo odio bo yoka. Ndenga monta ki ba foto. Abo me la mama le kine li bala. Toke. Mama na yo ki wala don bodala mwasi yo mwasi alibala ndomba bodala musala sana na foto mozela wa foto na chama nganyo sababu sport na mami azipa foto na ngaya kati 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 azipa mibale abambi bambina wa foto na chama na ba Facebook na bina wala bodala mwasi yo mwasi alibala ndomba bodala musala sana na foto ki ndomba Ngoya yoki wana domba sa ki deja pul na bomba na batra na bomba nasi. Mwasi mo bimba mama na ye katap la mama yango ya katip la baba ndiko. Azu komba zo beta na senga yo fona kufa bwepo. Bo beti nga yi puti na ye belo bata kwa. Na fanda kamari. Na kwa wana kisha sa bo na wana kwa zo maltrete nga yi tu. Sa tu sa na yeba ke lo bata mwote. Na yeba ki teke mami ake ye ake ye osa ya mamaka mwona ake ye olo mamaka mwona. Mais ce qui est comme ça, si on veut que nous ayons un peu de temps, nous avons un peu de temps. On dit que nous avons besoin d'explications. Ce qui est un peu de temps. Donc, il y a des choses qui sont en train de se faire. Pourquoi nous avons des choses qui sont en train de se faire? Moi, ça, je suis maltraité. Je suis maltraité. Je suis battu pourquoi je suis maltraité. Nzo ka fami wana basi ba bakanga mamingye ni ba mona bango ba boy relation wana ba lingi suli bala wana te ba boy fami wana ba boy ba lingi te a monta ba photo a tinda tala mwasi nao awa zo sala kindumba tala mwasi nao sala kindumba boyo na yosa nzamba pesa na kimeza okwa nazo remiwe tongo a nangle tala yoki ongwa bon, yo kasani tina wopi maneki makamu. Boze. Mwana bati makamu. Ten ali. Yo pesa la zina yo. O bo yo ka. Na osote na ngami. Soki kamarade olo ba kamarade yo ke lingazi. Na kamarade te niyasi na yo popi. Ok no. Bozo yo ka. Soki zaki kamarade. Oko lo ba ke kamarade yo ke lingazi wa. Yango abome linga libala. Me niyasi na yo. Na zo sote bo. Bo kangango kaka, bo kangisa, po ba kombo bato ya na kati ba innocent na lembi, deja, nde naza awa naza ba problem, deja sina lembi ba problem. Na okoka isu ba poe mebelete. Yango bo moni nazo sote na ngayina, lingite ba kombo bato ya kota. Me parti o na biyo kisi bino bo kanga. Bo kanga to leki. Po ba kombo bato ya wana, pardon. Bo ye ba ki ntoki ya mwasi wana. Mama leki na lobi, soke za ki kamarade. Oko loba ke kamarade ayo ke linga zuwa. Me nyesi na yo. Toko benga ngo nini bo pesa biso kombo. To benga ngo nini. Bo pesa biso kombo. To benga yango nini. Nyesi oyo abomeli mama leki na elibala. To benga yango nini.
Tokei. Mami. Mais ça n'a pas de Maleki, il y a mon coïe ou un assassin de balle. Bozil. Fona leka. Bozil, fona leka. Parce que non, parce que la parce que la ligne est là, parce que la ligne est là, parce que la ligne est là, parce que ba zui lo pang mobimba ba kombo li yango na kombo na mafuta mbila. Yango bo moni, muto azalaki innocent abiki. Ya ba problème abota bizengi. Boyoka. Mais soki na lekaki ba situation ya san, na tena zaki na komite na ba kisa na api, na zwata nanu, paske na lingi na meka o komprende eloko ni nezole, ni neleki. Mama yango yi mwaiti. Makambu nyoso wana mami boyoka nyoso wana mami boyoka na uzongisa eh boyoka na uzongisa azanga lobio IMC yana bisal wote omonde ngazana soki aye a likore de kota ena sena ye lipumwe vimba ya kufu nina nguba lobite nina basalite a cause na ye mami no a cause na ye mami na buzo ba ya kokeko lala na mobala mama leki na ye yango bomoni mami aboti bizengi boka mona bino susu teo ya kokamo ezai susu teo ba lakela ki batu ba lakeli chimba ba lakeli batu ba magoro de kota batu na banyar ba bwaki mafuta mbila lopangu mobimba ba komboli na kombo balou baso ba komo saka na minuit eza mabe balakeli batu ye wana bota ndengaza aza na ina vita koma lokwa aza dépassé a lokwa aza liboma on dirait cerveau ba vite ba vis na mutu e sota aza na ina normalité moi si balakela mabe balakela batu surtout ba magoro de kota batu na banyar ba bwa kama futa mbila o ya komela maya kufa Oa komela maya kufa. Siko, nani? Apesa eba kizengi. Nanga na binoto tunana. Bo repondre, bo koma. Rapide. Nani apesa mamingen ba kizengi. Be, eza biso an internet. Po biso tomo na pasi. Ya ko pesa kaya bambongo na biso. Aliaka biso bambongo ya lo kuta. Ayo la biso nga mama ba gege. Nga mama ba na bino. Nga mama ba na bino. Ko lia biso bambongo ya lo kuta. Banda kwa nganga epai. Atiki nda kwa nganga te. Ye moko nganga. Ko kende ko lala kana mibala batu. Koto ba lake la kaema be. Mwasa makonda. Mami tala vino ba lala kone mituka matro. Eh? Ba lalo na mutuka mama mukololo kwa yo. Ba lalo na mutuka. Ka apona ko luka vi. Ozo luka mwaye de vivre. O luka mwaye de vivre. Oko ma depase li boma. Mwasa lot. Oko ma mwasa lot. Na internet oyo zo luka ba problem oyé na lo lemu kilo ebi olobate botala na zo tonga bo ede na kotonga ba mama ba papa bozo edete ba ko edo na nini otonga te o bandi ko zwa mbongo a contribution ba na 1900 wolo ti le lo tonga te
banda lelo kombo a mami ngene komi mami chibinji leki keleka mami chibinji keleka ngeleka mami ozui kombo ti lelo otonga ndako wana te et pour kosa rabatuke o soki polo san polo san ta sombelo elo te mami yo yo kosa banai oyo kosa neti banai lopango wana ba pesa o po ba kanga o munoko ba pesa o lopango wana po ba kanga o munoko ba pie o place wana e faki ba tongela o tomonde ba iskoka yo ba iskoka yo mami ose lo kote mami na kata kominote mouta o bango azate mouta o bango azate o mwende ngo leli o tindi ba information kuna o tindi ba information e kome linga deja e se komi nango me na ba kifuna keno kati na suka na obongisa na bango sima me yonanga li fobo mama benga yo telema kende ngana yo li fobo si na li fobo po yo muto yaka obanda ngana vanda kinanga yo yo kotumbola ngana obenga nanga yo ya mami yo lobi asa zoba aebi rando te ngai nde koko ya rando ngai nde koko ya internet na fingisa mwana batu oyo yo yako fingisa nga pwani mami awa pembe vérité pembe yo pe yelanga ba pembe nanga ponga ana obeto ba pembe yo pe yelanga ba pembe nao miyelanga peza ba pembe nanga mami yaka nango yelanga ba pembe mami na ko sabola yo toza a tous les jours to bimisa ba audio asika tous les jours to bimisa ba audio asika non na silisi na yote et puis na camarade ya mama na yo place okende ko sale la fête audio ne peza na obimisa ngo na o ya no molo molo ba benga nga na tongo juro kende ko lela kuna mwana na États-Unis au finganga mwana États-Unis au finganga ba benga nga ba binanga cesser le fetika et ke mulai mingi botika ya mwana tika kao me yo lokolo o Yesu so tu molanga tu rona o yo ke la mutute tu rona o yo ke la mutute mami so la masuba mo yibi kaleso izika mobali na wazo la kisa kamera na ndaku ndaku poubelle bota la chambre ya mode bisumba chambre ngo etonda na salité mesa poussière ba papier génique na mabele bilamba salité na mabele ba kaleso mami ngeni na ba soutien na ye ya salité mobali na ya bisumba ya kizengi azo filmer bota la oyo soutien mami bota la oyo kaleso mami nana ngo nyoso tu na ba audio nana ngo nyoso tu na ba video natali bonabi bota ba kizengi otozala na bango na internet mikolo boy na kata monzi otozali binonde mikolo binonde ba koko metala buzo ba bino boya ka osala mobali azo filmer ba kaleso na mami na za nango na ba photo na bo yande ko tia na mir na nga ponga na yo sala na rando nante so rando bandi na tia na ba mir na bando pibier Ryan yo Ryan yaka rando mama na yo azo luka ba nganga yaka rando Ryan mama na yo koti bonganga mikolo bazo nsela bino maloba ba kizenga mami ngeni ba pika Chris mami ngeni na kwa ya malaza ndeke fo ba sopela ema ya pio po zonga akwe ya ne malaza ndeke. Bada ne bakwe ya malaza ndeke ba kizengi. Mobali kizengi. Mama kizengi. Bana maboma. Mami, nyar li boma. Muta li boma. Olala na mobali ya mama leki na openza. Chibao yango bota bizengi. O bota bizengi. Mama ba gege, mama ba papier jenik, mama ba nyoka mi chop mami. Na sanker. Na sanker. Nga na ngusu wa zanga mutema. Na ngusu na zanga na mutema te. Na sanker. Ezane loko moko te o sala nge shokenga. Na olia, na osala, na olala bien. Na obosa na kopriete, na tinde lo moto eziki sao. E pi na lamuki bien. Ozane loko wa osala nga te. One loko wa osala nga te. Na linga te e mutu ayaka ozo avantage a mutu. Po bazo pesa o respect. Mami, na yeba ki yo banda kala. Me, nga na lobaki, nga pe na amuta masumu. Koma na okonda neye. Koka sa teke na yeba ite, na yeba ki yo banda kala. Na yeba ki yo bien. Nga zande kona ote, nga zande kona, nga na okinde kongo zanyi. Nga na loba, nga na yoto, sa ba parenté par alliance. Et puis c'est vrai. Nga na ande kona ote,
Nazan de konote na tatani na mamani. Na leki na ona na koko ni. Ya olo ba batu so ngana oto abandeko. Ya kol bimisa video ngay na loba kengana oto afami. Yo mto o kakanga ngay, o krakenga na mira o tete, o mona ngana o mira o tete la. O kakanga. O yebisa ngango na mono na mira o tete la. Mouni fimo ko saj ma ele boy. O tete la si kwa lobi oke kome za bongo. Lo kwa la bozo solo la deja awa nangana group. Ngana za mobali, bino bo kende bino mbale ba abasi. Ale ngana tikali na yo kelke semen apre, e jena kufi. Na ote ko ye ba oba, pa plus de un mois avant, e jena kufa. E jena kufi na buzoba, e jena soka yoka, e jena kute na ona septembre. Janvier le 5 ya kufi. E jena soka yoka, ka mami yo moko, o ye bisanga. O lobi na ngayi, e bo kende ki ko kuta na e jena. Et je n'ai bengi opembe et puis beaucoup tana kana nzela na gare obinanga na kenda ki Belgique to kuta ina jeune na gare po aso kende Congo to kuta ni na gare et je n'ai benzinga pembeni et je n'ai lobby na ngai pourquoi na otambula na modé azakana kanda modé po modé finga bana mukolezali ko beta modé ali ko mona modé pembe na ngati po na ninga mema ki modé na ngai kuna poto ke ko mona ifa ina kenga moko yo mto bete la ngali solo anati ke et je n'ai linga modé te ifa ka beta modé. Jour où on a fait un peu de temps, on a fait un peu de quelques temps après, et je n'ai pas quelques temps après, et je n'ai pas fait. Et je n'ai pas fait un peu de temps, mais déjà, et je n'ai pas fait. Ma famille, mon côté, écoute, non, mamie, au sol, la maman, qui n'a pas fait. On a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. On a fait un peu de temps. Ngande na okima kima na ngaye. Po na zobo ya gange la ngaye. Na zo kima na ngaye. A oti suko ben angaka ataba ba 30 minutes passe. A na yambi na ngate po na zobo ya gange la ngaye. Ya wana okima. Er na zaki na zemi awa atike la nga ba ojua lingaki aya. Aya na ndako a paske nga zaki malazi makasi aya. Ngande na kipaki ya ngote. Yona ebo sola, te bo sola ni, yona ebo sola ni. Boyo kana te, 2 minutes après, un de trois koswana. Boyo kana nani. Boyo kana te, ozo lo kuta. Ozo lo kuta makasi penza. Loko la yo, o longo la ba defi nanga. Kene ko longo la defi nanga, lukaye par force, kopye ye. Yako tiyan internet. Yo sala abongo, na sala ka ope bo epe na makambo e jenit. O kenda ko luka ba na e jenit mbangu, o sali video, o tiyan internet. Kene pe o luka maleki. Po bo sola te. Que d'autres triquets, conseil, au moins, on va comme on le l'a. Oh, Aza, maman, les kinanga, n'a pas fini, maman, les kinanga, t'es mamie, n'a pas bojo, na yo, ozo le bango, ozo le baka, nyoko, maman, les kinanga, nyoko langa, i, n'a koko lobby, ça a été, bojo, n'est-ce pas, YouTube, vidéo, n'est-ce pas, YouTube, mais au côté hier, ozo le baka, Aza, maman, les kinanga, n'a pas fini, a été bipolaire. Allez, le nom, mon bali, n'a pas à contredire, yo, à l'obinini, maman, le ki a latali puta, non, mamie, osa lo kuta, n'a ma le ki tota la ba video na yo, ero bala ki na ki chasa bo lo banate. Li puta, n'a zion mouko, ni na mbongo ni yo pesa ki, $1,500. Na $1,500. Bo pesa li puta mouko ni ni, ero bidon bale bo lo banate. Et puis, maman, le ki a kon late loko na ote, po yo lala na mon bali na e. Azo po ya ko salaka ba mélange wana na yo, trop se trop mouta okufa. Azo boye na emu takufa. Awo lata li puta na yo, ya li bala na yo. Maleke alatiango, seke penzo lokiye, akomi bleu. Maele siliye. Ndenge na yebele li maleki. Awo lata te. Awo lata li puta na ote. Juro yo na modek bisumba na kishasa bo osala li bala. Boba neko lo banate? Boba neko lo banate? Mami ozo seka, mama leki na yo, ozo seko lobi na ngaye. Metis kaene, nazana wuna bojo mami, nasina tiendambu, na lobel, na fingo na omuke, lobi su erto okota, na otia siko, oyo yomoko mami, ozo loba nangay, ozo seka mama leki na yo mami, e repons na pesa kayo, e zape na katia ojo wana, na obimi sango siko teme na otia ngo lobi. Ozo seka mama leki nozo ebi sanga, ya babo, mama leki na azaz zoba eh, abima libala maboko pamba ata lopangu te mobala sombele e lokote na ebisa kioni tika male kikimia place avandi na kimia ata za lopangu te problème te tika e kakavana na kimia réponse wana bande ko na oyok sabino ngo lobby to tsara ba ujonda ndam lobby lelo na yo na sabino ndenga azando kinenga lie jeune ndenga kota banda kwanganga na manu babela maboma bango mbale
Ne ba bela ma boma bango mbali. Blandine. Blandine, bonjour. Bonsoir. Ne ba bela ma boma bango mbali. Na yo tila bino bomona. Ndenge. Azwa ba photo ya mama leki na ya kangisa ngo kole kole atinda na famia na kuna. Na yo koyo kisabino. Ndenge ba buaka mafuta mbila na kombo na lopangu kuna ba kombo la lopangu. Komba. Esika bizenge ya maminge ni ba uta. Na yo koyo kisabino ndenge ba lakaki oya omela maya kufa. Oya kosa, oya komeka ligoro da kota ena se. Na yo koyo kisabino na yo kisibino ango nyoso tu. Toleki o wana. Lobby na oye la bino de maminge na zo seka mama lekine. Ya babo, mama lekine aza zoba eh. Abimana libala ta lopangu te. Ozandoki. Ozandoki maminga oko kangate. Nga la beta koka na se. Nga la leke la kobo na dusoli koto. Yo kan sina zaku na sina bimi koto. Na vanda na yota mukie na vanda na kutu tena sola na soki panda 6 mwa so 7 mwa. Otika la oye ba vina ngato. Mwene mo tato na ati lelo eh. Oye ba vina ngate eh. Oye vina ngate, otika la olobe lo kote anga, elote. Seke oye ba vina ngate, nazaki ma yele koleko. Na kisi njora, oya salakawa. Yo mami okanisa ki lokwa natambo la nemi konyo sotu. Aebi vina nga, mami nga na ala baron. Atika la oye ba vina ngate, amona waka mwasa mbongo ebele na kontaka mbongo. Na kontaka mbongo. Oya amona na misu, tu na kisi njora, amona waka na kontaka mbongo. Amona waka na lamukatongo na kemusala. Alanzinga pe na musala zaki pe boy nanga nazana ina ba kamera nanga e business nanga na ba kamera azana kata ba kamera nanga ayebi yango pe e haol lokota poubelle e haop pamusela nga ba miroir ya maison e na ofute kisi njoka mboka o na se lachakate maminge ndo moninga awa na mone tika mayele na lingate mutasaka nanga pona zam nazam muto a traité na telemanga moko na lenda oko sakana nga te. Son zamba pesi permission te loko ekome la angate. E pi na fungwe la mtu porti ndengwa na te. Keba so na osoli sa. O ebite so na anani. O tika la oeba vina angate. Totia ba audio. Eh? Mamingeni. O toki o suminya mubesu. Eh? Mama ya ba ndoki. Mama ya ba gege. Abota bi zengi. Ko yali susu na ba kizengi. Wana echi binji wana awate. To boi. Zo ba kizengi wana boma ba kizengi wana. Bana wana ba uti na mafuta mila oyo ba bwaka kana lopangu kuna. Plasi ba lalela yo. Plasi ba zwaki kombo ba kombo li. Ba zo laka ba zo saka. So li kambweza na kata lupango yo. Ela nda mutu wana yango bota bi zengi. Kwa hile bise suba ki zengi wana awa teto boy. Diaspora. Bo pesa li susu mamingye ni contribution ya fondation te. Akufa na ba ki zengi na yo. Wana foba kufa. Tuwana bango bezwete. Mamingye na kufa. Maminge nyo kufa. Babi zengi na wana boma bango bo kufa. Diaspora muta kontribuye te. Maminge ni eza punition. Yako lala na mobala mamaleki na ye. Lokwa ba lakaka ba sakaka ba mafuta mbila ba kombo e kombo maba nini. Yango wa bota ba kizengi. Eza teke nzamba pesa ke bizengi ka bongo. No, eza lokuta. Bo pesa yata infante ba ki zengi wana ba kufa. Maminge na kufa, maminge ni. Na lake liyo mabe. O kufa penza na benzi milimo nyo sotu ya mabe ya universel. Ba kota na ndaku na yo. Ba kota na ndaku na yo. Ba detuir ndaku na yo. Ba demo ya mai, ya mokili, ya moto, ya mupepe. Bo kota nanda kwa mamingeni. Bo bomaena bana na ya baki zengi. Totinzi ba demona kata nda kuna ho. Ba bomayo mamingeni okufa. Mela bange bele. Mela overdose. Lekisa dose ya diamba. Okufa na sa diamba. Totia ba audio. Totia suka bonto kata. Na baki to bando wume la suna ba video te. To zonge la. Ya likambo ya mafuta. Na kombo. Nde ba saka mamingye ni pwa bota bizengi. Azo adama nou. Paske na linye la meka o komprende. Elo bo ni mezo le. Mwenye te. Nzo ane la. Na yebi la meka. Mwenye la meka ki wa situasyon ya san.
Ba administrateur bo bloquer mi tout rouge. Ba ke osa ba compte mi sous. Ba ya. Bisola bango ka boy, molo molo. Bandeko, bosi bo mona ki zenga ebi ko lobatie. Aye bien lo côté mais so ba tieli bango wera. Soka babandi sobaka bo tiewera bakati bakomo yoka wera yoka mama bango balinga ko yoka wera balinga ko yoka wera nabi o baki zengi pe baibi wera baki zengi ba mongol wana baki zengi wana ba pululu wana Sofia buibui Sofia buibui Bimisa ba buibui wana ya Sofia na bizengi na ya ba pululu ba ya osala rando. Po eza po na bango yo sala rando zo kosaka bato akeo na mama mama ba kizengi na bino te. Eza ba kizengi wana. Yakala ba kizengi wana na sala na bango rando. Yakala ba pululu wana na ba buibui. Bimisa Sofia buibui. Bimisa Ryan buibui. Bimisa Obed bui pululu. Obedi pululu bana bilongi mabe mami aboti bana bizengi oleba zata kitoko bilongi mabe lisusu Ryan elongi lokwa burette Ryan oza mabe moko die merci obima kizengi soko zaki pe mobali ya solo oza lokwa pau oza lokwa pau elongi lokwa pau maboko milai mikombe ele demon maboko ango ekonda konda tala milai ba demon ba kotia ma misapi na matoi ba zo telefone bana mamingeni ba telefone ba demon ndaku na bango eza terrissage ba demon ya ba ndoki ba kitela wana omona raya na tie misapi na matoi azo telefone azo solola ba ndoki azo solola azo telefone bozo ka raya na zo telefone na katia ndaku na butu ba ndoki te na boy na ko finga bana na ofinga bango ngape bana nga ba finga ma deux ans passé na finga mwana mutu te nga kanga mutema ba kanga mitema bazo ba singa fumbwa ba linga na mitema na ko choke bango biso so tout oyebe ofinga bana biso so tout omema ba neuf ba zema ba neuf mois to yebo pousa bana to yebi souffrance azemi makolo ko vimba ko sanza epai mutu pas epai nzoto pas epai hein ko lala te na butu na zemi ya 9 mois ale yo la mkana tongo oyo finga mwana nga ba bizengi wana ba kufa raya na telefone na katie misapi na mato ya zo telefone nga mode bisumba ayeko finga mwana nga ya 15 ans papa ya 54 ans azo finga mwana ya 15 ans eza wana na kamera ezali na ba video bo kota na ba video bo mwana ngo nana tala video wana te nana yebi ya kote batu ba obanga maminge ni te muta obanga maminge ni awa zate na fingi bango epi na continue ko finga bango ba bizengi wana ba kufa maminge ni boma ba gege boma ba gege wana ba kouf gege bino nyo sotu ba gege bo kufa ba pululu bo kufa Sofia buibui kufa ero pikara malada ndeke ko lamuka lisusu te Sofia kende libela ko zonga te ata ba sopeli o maya moto Sofia ko lamuka te ata ba sopeli o maya pio Sofia ko lamuka te kufa kende libela na se malada ndeke mamingye ni kufa na bagege na otika diaspora kalme to lembi. Oza mutali boso ta boti bizengi. Oboti bizengi na ona mafuta mbila. Na bakombo o bakombo le laka yo kuna. Yango bagege ba landa yo. Yo luka inga na sala rando na yo. Nga na vanda ki na nga bandeko. Nga na mwasi ona to wele na biso loko te. Nga na vanda ki na nga yi. Na mwona ka mutala muke linga na tongo. Le lobo na tindela ke karton ya biloko ba mafuta. Ba gelil, ba poudre, ba huile, ba savon. Na tinde liye. Le lobo, lobi na mwona tongo, mutabimi na kamera, bandeko na ziki mafuta na zo pakola. Bo pakola li susu te na ziki. Ah, nga kaisa ki loko eza teatre. Avona na o comprendre te. Na landye na privé aboyo yanga.
na landie na privé a boyo yamba na tikeli message azo répondre ngati na bi mais moi son a solenne lobby na pesie na ba coordonner nyo surtout ya carton to wele le lokote likambuni to banda bongo to banda ndengwana a comment le kana tous les jours na ziki mafuta na pa ko le ziki singa ba client na ba komi alerté babi abiso to ziki te mendeni ni yazo zika na lobby na bango bolanda taza mutema mabe boziki na bino te bosa na bino mafuta akomi ko bomelanga mombongo akoma bomelanga mombongo akoma bomelanga mombongo alenga na tika e esuki ka wana te na 5h du matin ba pumbwe na butu er baza ko enterrir na 4h na 5h du matin mode bisumba deste matalata la liboma ya modeli ne buka na munoko solo ki zengi akomi sa Kevin na ki zengi ya sa $50 po ba beta kaye. Alamuki na 5h du matin aye ko finga mwana nanga. Ba video wana ezali. Nga na zone cela bango te. Na finga bana bango te. Na lobaka eloko mote. Na sa na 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 zaki concentré kana bango mibale. Malgré que bango ba ofinga bana nanga. Menga na zaki ka concentré na bango mibale. Na simba bana bango te. Mais touro rando ya bane koti trop c'est trop et puis bana wana baza bana ote ba ye ba kizengi par erreur non bana wana ba ye bizengi pona chibinji bana na ba ye ba bizengi teke onza ba pese ki mamingi ni bisumba kale so sur la masuba bizengi non bana na ba ye bizengi po eza na chibinji alala na mobala mama leki na ye ba bwaka ba mafuta mbila ba sala ba cérémonie alo ba pe verita boya mwa bota bizengi bizengi wana ba telefonaka ba konda konda bana ngo kaka oyo ya liboso wana akoma obese mami bimisa ba kizengi na onyo so 5 tomo na bango mikolo azo beta ba kizengi wana le kwa boma bango lobi na lelo azo beta boke ne deja ko funde na leta ba bizengi wana ba so beta mama be boke no funde na leta ba ya ko zo bizengi wana ba longola bango na ndako po mami nge na osala rando bana anande baza ba cible na minitio bazo souffrir boye. Azo beta ba kizengi wana. Ndenga nazo pupula e boye. Azo beta ba kizengi wana mabe. Ba bizengi ba moni pasi na ba mbata bi gogo ko tindi kama kofi. A beta rabana loko azo bunda na bango. Ako kanga mwana ningi siye. Ondira o bunda na mkolo. Boke ko benge la e leta kuna ba boto le ba kizengi. Bo benge le leta ba ya oboto le ba kizengi wana pona minitio ba ner na eza di kolo. Ndenge na obi misa ba verite na ebo. Aza an ler lo kwa mutalye pilipili. Aza boy. Ba bizengi nde ba omo na pasi. Yo finga ranga, o finga ranga, o kose la rabatu makambu ba tika kayo. Ba yo ke la koma wa po yo nani mamingeni. Po yo nani. Bisenga senga o mwasa mo yibi kako senga. Eloko ebi kako senga. Bando banda ko senga ngako senga lelo o sengi lobi o ka ape soni te ko senga biso nyoso tu na poto me yo senga ka bi senga senga o ebi misala te ba deklara o liboma muta liboma sala ate asala na mukanda fantom na mingi na sala na mukada ya mode bisumba po leta ba ebi akoko sala te asala na mukanda ya mode ozoke ko lokota nye na komba mumu ya yo maminge ba omo na mutu. Me ea ba ofuta mbongo ba otina mbongo epa mwana mubali fantom. Kizengi ni ya mempesi ndoki muta mutema mabe. Ndoki, kindoki naona ngate. Kindoki naona ngate. Kindoki naona ngate. Kindoki no maminge na ngate. Ngate muna pesa kao kindoki. Ero kendo ya ko lala na mobala mamale kina ozaki na ngate. Ozaki na ngate. Kindoki naona ngate. Loko ayo yaka ko tumbo langa, ngana yo tito ko kufa to zakabu. Ngana otika la olingote. Yo penzo zo luko baby se langa plus ngana zora lipa nanga. Plus ngana fute la ba facture nanga. Plus ngana lese la ba nanga. Na bandi business nanga na aja 23 ans. Lelo na okende 13 ans plus wana. Na même coin ba kananga business, te business nge za polele na fongo la rango. Oya ko baby se langa yvi nanga kaboy. Ne loko na tila maele, ne loko na kangisa mbongo, na tambongo na mesa pona fungole loko wana. Kaka pona yebi yo mamingeni na tamu kena internet. Yo zande kona ngaya mama ni ya tatani, masuba nyama, mama na yo. Mama na yo penza. Mama na ona tata na o, mama na yo. Mama na o.
Mouté ma mabe. Soko linga ki na koko la ki sao. Metis kane la ki sa o sala adeni. Na o la ki so. Oza mama. O bota bizengi. Na o luka o. Oza na mwa sous mo. Bwe pezo kote loba en en na o la ki so. Me ya kwa yako detur nena boi. Poto vie za pasi. Ba jen fi ba osa ki ndumba. E nga na tiye makanisi na nga na mese na sale loko na nga. Yo koki kwa yako detur akote. O tiyan ni en fwa na kati. O kontribiyate. O kuti ngay na mombongo wana. Oye binde na bandate. Oye ko detwira moko amba moko. Ntoki, mwosa ba nganga. Mami, oza sola masuba. Oza sola masuba. Oza penza sola masuba, penza ndoki sola masuba. Tufino nyama. Ovanda na mobali ka apona kombo balo ba. Oh, maminge na zala na mobali. Maminge na zala na mobali. Maminge na zala na mobali. Maminge ni oza mobali. Maminge ni. Osala ki ndumba. Oza ndumba munene. Omwendongo ovandi na mobali yonanda kumoko. Biyo ndo bosala makambwa salite. Maminge nga sala nga makambwa salite. Tepo mobali nangaza ate. Na osala nga ki wale nga na vandi nga na kanga nga makolo nga. Na oko kisa simu nga ki wale nga na vandi nga lesi. Nga na sala nga makambwa salite mikonyo sote na mesa nga bongote. Na koka nga makambwa salite mikonyo sote. Yo ba sala ko makambwa salite mikonyo sote. E pa mode bisumba. Soko lomwe pa mode bisumba. Oke pa makonda. Makonda zo tsaka o misapi. Mikolo nyo so makonda tsaka o misapi. Yo de mto osala makambwa salite mikonyo sote. Ba fungo lako makolo. Ba fungo lako makolo. Na butu ba fungo lyo makolo. Na moe ba fungo lyo makolo. Na butu ba fungo lyo makolo. Na moe ba fungo lyo makolo. Ngate? Ngate? Nga na zo respecte wale nanga. Et puis, vie on a la zone menesa, vie on a lingaka. Mouban nanga yeta mukia ke yat, apes na pe espace nangaï. Na tonganzo. Nga la mouan Etats-Unis na lingaka espace, na lingaka ta mort, na lingana zanga moko. Ba américain, ba ben ango time out. Moutou nyo soto zakana bezo time out. Donc, repos, break. Naza bezo repos. Na lingi bi simba simba wana te, o longo linga kaleso na matin na met na kaleso na kiti moutakalo ko panzama makolo. Na linga bongo te. Nga na sala nzoto mo bimba. Pona lala kana mi bali ndengo na te. Na mboka na nga ana zana mo bali. Na tika la, yeba ke toza soki na kombye de ta. Na tika la o linga libanda te mamingeni. Ata na ita mongo te na linga. Na linga te. Na linga te. Ata na ita mongo na meka. Meme pa li solo na meka te. Meme pa. Na meka te mamingeni na se respecta. Kade o mwenga a. Yango na zaka concentré na business nanga. Po en dehors ya source ya business wana na la place msoute na ozuela. Na ebi ki ndumba te. O comprendre. Yonde mtu bazo salo makambwa selite miko nyoso. O lingika makambwa mibali, o lingika makambwa mibali, o lingika makambwa mibali. Ti oke o lala na mobala mama lekino. Po lingi makambwa mibali, o lingi makambwa salite. Basa la koka makambwa selite, basa la koka makambwa salite. Bande kona suki awa, to bomba. Tobo mbato zela mama ba pululu wana ya. Mama ba gege azwa bana na ina chibinji. Aya. Na ozele. So yo koti nga na koti. O koti nga na koti. E pi soko koti na yesu na ba audio. O baki ba audio exacted. O mwena oza ka lokuta eh. Oza lokuta moko. Ma minge nifo ya olobako na yeba iteke ba audio exali. O yeba kiteke ba audio ezali. O lobi yo, ba yebi singa, ba audio ezate. Ba yebi singa, ba audio ezate. Azade na ba audio te, mami. Nga na alo kuta lo kwa yote, mami nga amela bangi te. Amela bangi te na fima te. Mutu nangeza normal. Na o rezone normal. E pi na yebi okosa batute na sima bangi na komo kosa. Yo kosa na sima bangi, nga kosa na sima bangi te. O loba lobi ke ba audio ezate. O ba audio za nangota za ka lokuta. Ba audio za ta za la lokuta. Yonde mama na lokuta ya ndoki ya butu. Yonde oza lokuta makasi. Yonde oza lokuta makasi. Yonde kosa ka batu. Yonde mo yibi. Na ebi sa ke o biloko na nga na tinde na kisha. Se faro ke otika mwona limete. O kenda otika mwote. O bombi ango erbo ke kongo bo ke osale lango feti. Libala wana, yango bozo nyoko mana loka libala wana.
Libala na bolamba loso nanga, bolamba semoule nanga, bosale la sucre nanga, bosale la mafuta nanga ya 25 kilos. Ona tindaka. Yango bo kalingi la ba Thompson, na ba nini o, na ba makemba. Na contribuye na kata libala no maminge, libala na libala na bobando zalaka ande bozalaka, benda bika kita mata. Po bo bala na mbongo ya ebembe, epi mafuta bosale la yanga. Toko lake la kabino kama be. Liwa penza na lake liyo liwa. Liwa boma mamingye ni naba kizengi na ye. Bakufa. Universel penze yo kanga. Kota na ndaku na yo. Ba demo ya mondo ntie. Bo yo kanga. Bo kende na ndaku wa mamingye ni. Bo detuye ndaku wa mamingye ni. Azo merite ko kufa. Kindoke leki mamingye ni. Na ana duwa yo lake lo mabe. O liye biloko nangana. Ko lake lo puna biloko nangana. Et puis, nako lake la opo yo mouto bandanga, ba demo bazo yoka, ba ange bazo yoka, yo mouto bandanga. Oya ko tumbo langolo ba ke biloko nange ziki si yo. O zeli na tel yo biloko na poste pa, o bimimba moko. Li wwa kota nanda kwa mamingeni. O kumba penza voiture o sal accident, na ba ki zengi bo kufa na kati accident wana. Sophia, soko pike kris ko la mukate. Kufa libela. Ata ba sope liyo mai Sophia ko yali susute. Ba gege bo kufa. Tika diaspora kalme. To boy na biso. To boy. To boy. Moutupe ako peso su info na bu zoba na wa zate. A zate. Yo sakana nanga e. So moni nga la vandi nanga, tika nga la vanda nanga e. So moni nga la vandi nanga, o tiki na onga, tika nga penza, tika nga. Ko masone kombo nanga te, ko loba makambu nanga te, ko tala kanga te, ko kipara nga e te. Makambu nanga na mibali nanga ko ya te. Maminge, yo kasi so o pibiye mobali nanga de sengani. O zala ranae kuna apibiye papa ba nanga bo benga mbuta li kasut. Na sala rando ti na suka. Et le bilangé le côté, pour nous, nous avons une publicité normale. Normal, nous avons une publicité normale et le bilangé rien. It's just too hard because I'm really mad. When I'm mad, I'm sweating. I'm sweating because I'm angry. I'm mad. The AC is on, but I'm just mad. Et le belange le côté yonde maminge ni yaka. Yaka awa po makam bino bomo na rande za pété, climatiseur e sala mena otoka. Tala rande za li pendant nguba té. Bomo na té maminge na okoka oyaté. Bomo na ndé na otoka, mais climatiseur e sala na na ventilateur. Na ko la sebino ventilateur ango. Mena otoka. Yamo moni air olingo ya rando eh. Affaire à rando. Eza pema, rando za pema. Rando ya pe marando e yebi sou climatiseur te e yebi sou mou pepete. E yeba ke loko monte nzo tonne zo chauffe. Rando za li pendant ngou bate ma mingeni. O mwen nga oko kate ya. Oko kate. Ma mingeni oko kate ya oko sa. Yaka pe, ma mingeni yaka. Yaka penza. Yaka penza. Soko zaka na ba gege wana te. Mbe diaspora na biso apoto to abo ite. Nga mama ba na bino. Okoma ko lati sa biso ba na anana nko. Flaterika apoto kabelo ba sana biso. Na ba desa na biso. Ba na ya chi binji wana. Okoma ko lati sa biso bango. Nga mama ba na bino. Mama ba kizengi na bino. Mama ba gege na bino. Wana siko e to yo kabongo to yoke liyo mama to bimisi mwa. Mwa ba samba desa. Nde si sutunga bwe muta mawa. Na yoka mawa pa mpamba. Natinda de conteneur bande konangayi. De conteneur mami azwa biloko na tous les de conteneur. Mami, webi conteneur reza combien? Webi conteneur reza combien? Na futa $1,500. Na biloko nanga. Na ya mami. Ekutanga $1,500.
ndé na oloba bona ko saté mutu o atela nga bilo na container azana $1,500 biloko na nga moko ekuta ki so 700 bo so 800 les restes se tourne ezaki biloko ma mingeni et puis na sala mo en deux reprises na tous les deux containers et bongo eloko a salité bongo ayé la nga ka bo na caméra ka bo o nga na lesi o nga na latisi ayé ni nga ka bo changa changa ayé ne ka ko finga nga ofele afingi pe bana nga alenga pe na tiki ah c'est que internet ça moi beba c'est que na ebi olobaté c'est que na na minute ya oloba c'est que na la lolé mute ya bimisa pema hein oh nga na kamwe mami o kamusanga ne o kamusanga ya awa kutu ko lobaté wana na kutu na lobeli container na tinde lio plus de combien de cartons. Combien de chaque carton va réussir dans les alliés aux alliés à la photo pour la bande de Kangelo ma photo n'a mbongo nanga au tigala au pesata infraté $100 na zoa qui n'a tindé la qui au perro via na monte n'a dit oh perik on gamo kona sala ango ngamo na sala perik nanga na monte le pays yo na commandé ba perik et yé na commandé ba closure na sale lui au perik écoutez nga $800 na $800 pour eza perik a milai koleka o eza ka cher. Na tia 3 boules. Boule moko eza nona $9. 3 boules. Na yon kote la o closure na liboso eza ki $250, $260. Closure wana o mona ka wana nege tonda ki mou tout mou bimba. Babe ngango 360. Eza $360. 360 eza $360. Na ton nga ya ko vo na montango butu alors fona sa na tongo na montango papa parce que ezaki anniversaire na yo na bi fo ko ma va anniversaire non o la tango mode bisumba ko sangai ki a otinda mbongo atinda te me ngalo kwa na za monda business na yebi nyongo ezaka mabe na taki na mutu na nga na kabi na linga te za nyongo na boyaki na bi non le kwa na sina dépassé déjà ekendi. Baye otinda $100. Na yo futa poste ezaki $80. Liko nango na tie ba mafuta ba nini. Total nyo sosis esala yenga ba $500 kaka ba mafuta. Mafuta nanga mke boye. Ezala ka $85. Ye na tinde la ke tala biloko. Eka ka zui biloko wana boye. Aye linga mami na sale lio ba carton wana ekende kuna plus de combien de fois sans kutu ko konté ba fantasy mukolana na mona ki ozo sala rando olati ba bambu nanga sans kutu ko konté bilamba e bongo yo mami ngenyo yeka bo yo finga nga metis kayen oyo pesa nga défi yo ko pia nga défi na linga défité mami ngena linga défité ko meka isuto pesa nga défi ko meka isute. Comme kaka so lo ko la te so meli bange belo po se perdre mutu o yela nga comme kaka te na sala ba jionati tuna ka aba o yebi so na sala ba jionati o moyi ba je o yo so lingo yela nga wana na sala angote so meli ba bangi na yo o yo o kata ni la batu na internet nanga ko meka soute so la masu ba kale so la nye ifuni mikinza bon tokei tokati Toko ta lobby. Maminge ni kata isusu ba audio oyo. Tinda na fami nao. Naza prete. Kata ba audio. Tinda na fami nao. Kata penza po. Osala ki ya lobby. Ya lelope sala. Oza mungamba ya okata ba audio. Mwenongo kimi. Nga maminge ni de royaume. Mutaza komi benga fami ya 1600 façades. 1000 fois façades. 1600 fois side nga mamingeni bo yebinga te nzoka nde ndoki na butu aza komi kumi sapo aza sirene ya butu batu bako banga e ya koko banga mutu te na famille na banga mutu te po ya za ndoki a lokaka aza mukonzi na butu mamingeni don na monde na biso oyo akokino banga mutu te bo mona mutu na kamera bo ngai nga mamingeni nga nde de royaume bino bo mona ngona misu normal bo zwa ngona ndenga butu. Aza komi kumi sa komi lati sa ba pete ne loko ni. Mouta a fazer ndengwa. Mamingena za fazer.
Mais tellement que ça a confiance ya butu, ya kindokine ya butu, ya kibo continue ya butu. Ya mwana na moi akoya le babiso, ngande femme ya mi si sa façade, ngande mamingeni, bo yebingate, ngande de royaume, ya butu. Alo bango pour na moi boité. Azo passer message ya butu. Mamingeni bakanga endoki. Mamingeni bakanga endoki. Non, ça n'est rien d'autre, c'est une vérité. Je ne sais pas si tu es un peu plus fort. Je ne sais pas si tu es un peu plus fort. Je ne sais pas si tu es un peu plus fort. Je ne sais pas si tu es un peu plus fort. Je ne sais pas si tu es un peu Nathalie Milolo, Milolo Skin, de moi. Mi José, de moi. Fallon de moi. Josie Queen. Na otango kana kombo na wana oto yebeleli wana. Josie Queen, meilleure page du moment de moi. Métis Kayen de moi. Nani soubino sotou na lingi bino mingi bali bonnet de moi. Ba bisou na bino. Tosuki apona lelo. Lobby. Boya li sou ebele lobby. Bo luka, bo yeba. Kindo kia maminge na bota ba bizengi ba uta wapi. Kindo kia maminge na abota ba kizengi ba uta wapi. Tozo dekouvri siko muke muke nanga na bino sika ba kizengi ba uta. Chibinji. E kanga maminge ni. Kanga e be kolo be kolo be. Maminge ni fo nzima o konfese. O tika misala mabe. Mukolo yo konfese ezali wana. Bande ko boebi ba ndoki mingi ba zaso ba konfese ba kufaka. Nde kaya mamingeni. Muko mamingeni na ukonfese liwana epe mba moka kufine. Yangwa li lako konfese te. Mode bisumba au kufa le 5 janvier 2025. Mode bisumba kufi. Mode, oza ekipa mukie. Yoza bebe. Umona kasa mondi onga na za. Oza bebe. Okoko yo sa randote. Epi oza ko se kontredi. O kontredi mwa sina lobe o finga mamale ki neete. Yo yo lo bake mamale ki aza a problem na batata mwa sa mamingeni. Mamingeni na ebi batata mwa sina eta defa bango ko defa. Papa na ye aza na sangalu bango akufa kuna mamingeni baya na ye na Kishasa. Kuya. A defa batata mwa siwana. A ebi bango te ba ebi epete. Epi lokwa ba mwonyi aza na poto ako o kabela bango mwa $50. Ya mwa ba nzima koza batata mwa si. Me ba batata mwa sina ete mamingeni a ebi tata na ete. Mama na lakse e tata na ete. Na tiki bino. Mode, koya esute, yoki. Koya esute. Zwa ta na oyo, pangusa nye na ona masoko na o. Koya esute, koya te. Pangusa nye na ona masoko na o, mode. Koya esute. Keno zonge la Marceline. Marceline na o luka okuna. O pesa kontener na e. Yo oze ekipa muke. Yo mto sambu isa mwasi wana makazi. Yo mto bandako vivre penza be venema ya mwasi wana. Avanga na bando yabo, yo mto bandaka. Po yo vanda rame o mona kaba filme. Moda lala maminge na lamuka. Azo fine kingo. Boyoka likambwana te. Boyoka ngo. Moda lali maminge na zo fine kingo. O fine li bumu. Boyoka likambwana te. Mode ya obeta na oli solo wana. Avanga na beta ngo. Koya esute mode. O comprendre. Koya esute. To ebike yo. Babimisa ona rando. Yango to finga kana biso yo. Me o eza bitumba na ote, o eza bitumba banjoko. Ma titi foyo kwa pasi. Koyate. Oza penze kipa mukie. Yo vanda ka abongo nende ba lesa ka oba nye na kata ba pondu. Nde ba lesa ka oba produ shimi ozo yaka munene. Wana masoko yeo minene lata string. Na yevisa ki wafan oya fo lata string. Na moni string ten. Yo fo lata string o kitisi pantalo lakisi singa. Singa ya string. Apre na sali na orando. So lakisi string ten na oyate. Na soutien. Fo lata soutien lati string. Nde na ye na orando modo yo kinga. Zongi sela Marceline container na yo yibye container. Zongi sela e container. Mode yako beta ndenge mami o lala kia o fino kingo o fino libumu. O lamu ki o kangiye mami a kosya lobio na o lota. Mode yako beta li solo ana. Nde mami nge na bando o fino libumu o fino kingo. O lamu ki o bi mami nini. O mami a bi a o lota. Ibola mama mode.